Voilà, bonjour, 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 bonsoir, babi vraiment place tout bozwami, place nyonso tout vraiment bolingaka famille libota, hein? Babato tout oyo balingaka Bellevie Kondi la patrona, babi mama Morote, mama Rai Gauche, mama Ochigar, mama Teguruma, balobi mama nyonso tout ya mokili eza bacapacité na ye. Vraiment bino bozwa na bino elamba, bozwa na bino soki nini bokozwa, mais botikele kaka motu boussole, parce que ye nde aza motu montre. Vraiment famille libota, merci beaucoup, 100% famille libota, place tout bozali, bambotela bino yango wana. Babonjour na nga na Odette Lesa, mama na Leseline Jenny Lema, Aquarium Kilo ya Congo, neuf fois belle. Un grand merci à Irène Kialuta Motema, Richard Mifilesa Motema ya Papi, Nadine Kialuta 001. Un grand merci à Excellence Joël Lissimo le million et pourquoi pas Patricia Branco, Babi Boss Azamoko Okiem Edouard. Un grand merci à mauvais propre Jean-Paul Kapinga, mauvais propre Tito Dacosta, le roi célèbre Christian Ngoma et agence Ezamoko Adajo Lubanzadio, Turquie Luanda, Luanda Kinshasa, Rose Mengi, Arméline Tumba. Un grand merci à Jana Banaka ya Motema, Rodrigue Bangala, Frida Mbedi, babi mwasi ya Mbinga, mwasi ya Mbiji ya bongo bazwi wapi. Merci aussi à Christian Zarco et Gloire Digitale. Vraiment, merci beaucoup. Na ba surtout oyo balingaka vraiment bien officiel. En tout cas, merci parce qu'à chaque fois, ce qui na tie vraiment banalise nazomona que bato ba bozokota, bozotala. En tout cas, merci. Nzambe alola pambola nga na bino. Vraiment tomoni place oyo ndeko na biso mobali Bobo azoswana na maître avocat na yo nde eloko mosusu. Aye kocomprendre ke maître avocat na nde moto aconduire ye na erreur. Aye kocomprendre ke maître avocat na aza escroc, ye nde moto alingi akaboli ye na papa ne ti ahérité eloko moko te pa papa ne. C'est grâce ya maître avocat wana, parce que maître avocat wana atalisaki Bobo respect te. Alingi vraiment beaucoup plus que Bobo aza toujours impoli, akende kaka bongo na papa na ye. Ozomona, tomoni papa na biso Turbo atiki biso, atikali kotikela Bobo ata ceinture, ata boucle ya ceinture apamba. Bobo azwi yango te. Mpo na nini? Alingaki alakisa mwana ke aza papa, aza responsable, ye nde aza na capacité ya nyonso to ya kokomisa mwana ne azala essence, azala essence te, ma azala sensé na vie. Mwana na comprendre que sans sa vie na vie, kozala essence eza mabe, il faut kozala mutu na miso ya bato. E Bobo amonaki yango eza inutile. Amonaki papa na azoconduire ye na erreur, amonaki logique oyo ya papa na ye vraiment epa na ye. Donc tina kwani quoi, atiaki yango vraiment na misala te, parce que papa atangi classe, azalaki na baobjectif ebele, misala makasi, makambo ebele. Papa na bango azalaki nango baentreprise par-ci par-là. Papa na bango azalaki nango na bapays, plutôt bapays étranger, donc partout azalaki vraiment na baentreprise na ye. Mais tomonaki frère na biso Bobo azalaki vraiment basé kaka na basi, azalaki kaka donc ye azali kaka na milieu ya basi na ye. Donc ata basi nde babunda na miso ya papa na ye, donc epane ekuta etali ye te. Ye epane kaka oyo ezalaki ya malamu, epane eza kaka ndenge aza bongo basi na ye. Donc papa na ye akɔta mpe na rythme ne, aaccepte buzoba na ye, tandis que papa na azalaki responsable. Abanda omonaka une fois soki natiki ka mwana na nga, éducation ya mwana na nga ekezala gâché, éducation ya mwana na nga donc ekezala vraiment pourri. Mais epa mwana amonaki yango normal, amonaki yango vie moko normal. Chose grave, tomoni papa na biso avant kufa asimbisaki, abengaki plutôt Bobo basolola. Papa azalaki na quelque chose oyo ya kotikela mwana, to azalaki na message moko boye ya motuya mpo mwana yoka. Et puis mwana ayaki na copine na ye, donc bakipaki vraiment papa te. Donc epai na bango, makambo papa andaki koloba ezalaki distraction, nzoka ezalaki distraction te, mais papa azalaki na beaucoup plus mwana ne asoutenir ye. Mais mwana amonaki papa eloko te. Papa na biso Turbo akufi, oyo ndeko na biso Bobo atikali kozwa ata lutu apamba te, azwi yango te. Bandeko na ngai, mpo na nini? Papa atali ata soki natikeli nyonso te, nakoki kotikela ye mwana yango aza na ye mayele te. Mwana yango ndenge aza bongo, aza ndema na capacité te ke ya kokóma ata mutu un jour te. Ye mbongo nde beaucoup plus ezalika basi wana balia. Ba Popine alia na ye, Maria alia na ye, et puis GLM alia na ye. Akomi chose grave, akomi soki kobima na ndeko ya Popine, soki camarade ya Popine na tala dega mutu oyo ndenge aza bondo, amona mwasi aza lipa ya ofele, lipa mateka ofele epa Bobo. Mwasi toye komona Bobo azopotana na maître avocat ne, akomi osenga maître avocat na azongisele biloko ne nyonso, bambongo ne nyonso. Maître avocat ali abi na maître avocat, abi yo oza aventurier, abi pendant tout ce temps ndenge nini papa na nga akufi? Si réellement yo ezalaki maître, tongai tokende na baprocédure ya kosamba boye na boye, mais yo ozalaka wana, nakende okata likambo ya Obama, nakende okata likambo ya bato boye, nakende okata makambo ya pays boye, mais makambo nango ozokoka kokata te. Abi maître, est ce que aotuna ma maître na avocat, est ce que yo oyebi nini, oyebi pays oyo ya pays Bakadafi, Libye? Aotuna est ce que yo oyebi Libye? Ozomona aotuni aye comprendre que maître avocat wana azalaki ne aventurier, azalaki ne moto alokuta. Toke, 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 tomoni epai wapi ndeko na biso ya mobali Bobo oyo abengi ndeko na biso Gesho, afuti ye mbongo mpo bakidnapper mwana na biso oyo aveugle. Baza Gesho, baza Décor na ndeko na biso ya mobali, nkombo ekimi, pardon, soki nazwi na kotanga nkombo na ye. Bazwi, afuti bango mbongo mpo bakidnapper mwana na biso wana ya aveugle. Bayokani mpe biso totravaillaka biso mane, toza boye, toyama na baprocédure wana, toyebi baprocédure ndenge nini bakidnapaka bato, toyebi wana, eza mosala na biso, eza option na biso, kobanga te, mpe biso kaka mbongo. Epatangi mbongo, apeye bango. Toye komona mwana biso Presley avandi ye moko na kati ya lopango, na lopango monene wana, avandi ka ye moko, avandi ka ye moko na kati ya lopango wana. Tomoni nani, Décor na ndeko na biso ya mobali wana bakoti. Ntango bakoti wana, baye mpo bakidnapper mwana wana. La patronne abimi, atuni bango: "Papa, bonjour, bozoluka nani?" O te, oyo aza nièce na biso, tozoluka ye kutu banda tobanda koluka, tomonake te, bayebisi biso azawa. Nani apesi bino adresse? Décor atomboki: "Mama, boni boye ko otuna biso baquestion ebele ebele ebele? Yo komi nani mpo tuna biso baquestion? Biso batindi biso epa mama na ye aya kozwa mwana." Belve atuni bango: "Ça va, mama mwana yango kasi nani?" Oyo tokopesa nkombo te, c'est comme ça, tokei kasi, eya na butu, eya na moi, etali biso te. Belva bi: "Ça va, bokende kasi, botika mwana." Aye liso, asimba mwana. Belva bi: "Ngai naza na posa nayeba mama ya mwana, okombo na ye nani?" Bayebi komba mama mwana wana te, bayebi komba mama mwana wana te. Belva bi te, comme oyebi komba mwana wana te, eseke bokokende na ye te. O te, biso mama na bango, mama na bango na tila patron na yo koyebisa bango ke mama mwana oyo esa kufa. Hey, Décor abeti maboko: hey, botala ndenge abomi mwana mama, abomi ndeko na nga. Belva bi: "Ça va, mama mwana asala bomoi, pesanga kasi komba mama mwana oyo." Bayebi komba mama mwana te. Belva bi: "Mpo nabenga bamaître babeta bino te, bobima." Ah, obenga na biso, ça va, zela kasi, tokezwa mama mwana oyo, tozoya na ye bamoko. La patronne apa azwi mwana. Dieu merci, la patronne azalaki wana et puis azalaki éveillé mpo na mwana. Azwi mwana, akei na ye na ndako, place mwana biso Presley abiki. Soki la patronne azalaki te, mais mwana biso lelo aza kidnappé pa Bobo. Toye komona Gesho abina badécor sia bino bakidnappeur mokie. Non, toye komona nanu mama na biso Top na mama na biso Milo baye na lupango. Tirbo atikaki bango, balobi: "Maître abi, bokokota awa te, awa bokokota te, parce que nde eza bongo, bapesi nga déjà bamibeko." Sala eloko posé. Voilà, toyei komona mama na biso Milo. Na mama na biso Top baye. Maître abisi bango abi boza mieux placé te ya kokɔta na lopango, parce que esi bapesaki da mitindo, bino nyonso to awa na lopango, moto akokɔta te. Bandi kofinga maître, bandi kolobaloba kaka na tokolakisa yo, tokobengela bamikonzi boyo, bandi kotangatanga bakombo bamikonzi oyo bango mpe bayebi. Balobi, maître alobi awa bokokɔta te parce que boza mieux placé te. Na nde basimbaki nzela, babimi, bakei te. Komona Gesho na badécor baoswana mpongo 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 yango, bino baza bakidnappeurs ya mike, bozela nga moko maître na bino nakota. Akoti, akuti mpe Belve azolesa mwana, et puis Joel avandaki pembeni. Donc garde corps ya Presley eza Joel. Tomoni ndeko na biso Joel avandi wana. Maître Gesho akoti o awa epa colonel, ah, kombo colonel yango atangaki wana, nabosani. Abi ah, eza pa colonel wana bamoko. Belve abi awa te, seke ose trompe na adresse. Abi abandi kaka komema bango na badistraction. Belve abi o juste ozoluka nani awa? O te na nini ozopose nga baquestion? Maître mpe abandi kotelemela ye, abi te papa, o juste ozoluka nani awa? Gesho tellement azalaki, donc amipolaki na nini. Belve abi na place babeto mibimela na okende te, nga nasala ndeko ya mobali bona bo. Donc azangaki ndenge nini ya kozwa mwana wana ya kokende na ye. Donc Dieu merci, Belve azalaki wana, et puis maître na biso Joel, ye mpe aza éveillé na mwana wana, parce que bacomprendre ke bakidnappeurs bazoya mpo bakidnapper mwana wana. Gesho akendaki, andi koyebisa bango abia procédure wana vraiment esimbi te, na miki kolandela mpo nazwa mwana yango, mais procédure yango vraiment, ah, ezalaki mobulu mingi, parce que maître wana na mwana mwasi wana batelemeli nga, baocompliquer ngai. Baye koya pa bobo bo, batuni bango: est-ce bozwi da mwana yango? Gesho abi non, moi tozwa mwana wana vraiment eza te, mpo tala kaka tokendaki, toyala biso, tokuti ye na fille wana, toye lisusu e bobo sia bino ba bakidnappeurs ndenge ya ndenge nini? Koma moto amonaka ne kutu te, bokoki na bino mpe kozwa ye te. Azotia mwana wana na classe moko boye, donc classe moko kutu ezalaka te. Donc epa bobo, mwana wana akufa lelo, lobi mosika. Mwana soki amérite biloko wana, parce que bobo, yo moko oza mayele te. Yo moko bobo no eza bongo, opesi accès na Prince Lay agagner nyonso ya yo. O papa no amoneli mpasi depuis tellement yo ozalaki no essence, ozalaki no mayele te, oyebaki kokota be moko na papa na yo te. Yango omoni operdre biloko, mwana na gagner. Abandi kofinga bagesho, bamiyibi, boza baincapable, bacriminel moko asali te, bopesa nga nini na nga, bozongisela nga mbongo na nga. Tomoni place Gesho alobi mbongo no dasi na toliaki yango, zela biso tosala mosala bongo. Soki mosala no esili, topesa soki esimbi te, tokolukela mbongo no ata mbasima. Ntango tokoluka, tokekina mpe moto mosusu nde tozongisela mbongo na yo. Ndeko na ngai na vie, soki papa na mama baza na bomoi, bazolakisa biso nzela ya classe, bazolakisa biso nzela église. En tout cas, tomona baparent na biso baza bazoba te, tomimona tokia biso nde toza likolo ya baparent na biso. Et surtout biso oyo toyebi kokumba mituka, biso tofutelaka deya bandako. Donc soki omimoni kofutelaka deja ndako, okomi likolo ya yaya na yo, okomi likolo ya papa na, okomi likolo ya mama na yo. Nzoka na vie eza bongo te. Papa ya mokie, mama ya mokie azalaka te. Papa aza papa, mama aza mama. Botala eloko ekomi ndeko na biso bobo. Soki azalaki même moral na baparent na ye, est-ce alingaki aperdre? Alingaki aperdre te. Tala ndeko na biso ya mwasi Luna, na age wana akomi yango, akomi koyoka mposa tanga, tandis que ntango papa na mama babandaki kotinde na classe, ye aboyaki na ye. En tout cas, bandeko na nga, biso mpe tokwea na baerreur wana te, tokwea na baerreur wana te. Toyaka te ke mpo tosala baaventure, non, toyaka mpo totalisa biso bandeko na bino makambo oyo ekóma na bafamille mosusu, parce que tozwaka vie réelle nde toye nango na kati ya maboke. S'il vous plaît, bandeko na nga, tokoya na prudence oyo tenga na bino. Vraiment merci beaucoup, parce que bozalaki ebele wana. Napesi bambote na nga vraiment nakoka bawarion babi Jerry Cobetox, un grand merci. Nene Nzimbi la brésilienne, Doris Mwamba, Niki Soka la patrona et pourquoi pas Rosie Mbouyi, international Kabobo, Babi Miss Margot, Babi Miss Margot la patrona et Pati Titenge, Tonton Grace, Nick Bams de Brazzaville, Chico Sana, wana vraiment libota nanga, Babi Jana Banaka ya motema Rodrigue Bangala, meilleur couple du moment. Donc mutu moko ta koko boya couple wana. Et pourquoi pas ma fille chérie Hermara Baby, Malori Zanga, et pourquoi pas Bernice Koumine, Claudia Kialuta, Exaucé et Maraville ya Paolino, nalingaka bino na ntina Dali Zanga ainsi que famille mobimba, famille Zanga mobimba, nalingaka bino mpo bino mpe bolingaka nga vraiment. Merci. Nga na bino tokutani mbala nsima soki Nzambe alola abateli biso. Babai.